Parce que toza kobanga, tokoma meme kobanga kobanga koloba. Mondimi oh, so otuni ye kaka eh pardon naboyi okende libanda lingomba. Hey! Libanda lingomba ya solo Nzambe moto ayebi yango. Tomona ba exemple ebele awa. Mutu oyo surveillant akufi balobi non bakosala ba honneur te banini mais papa apesi ordre bopesa ye ba honneur na ye nyoso. Eleka to eleka te? Toyebi yango te. Mais azalaki libanda lingomba or il n'avait droit à rien. Mais bosombela ye nini na ye, bolatisa ye uniforme, bopesa ye ba honneur na ye nyoso po ye nde mutu ayebi place azokende. Biso toyebi te mais biso tozobanga. Nakende libanda lingomba na likambo oyo nayebi ke naza na raison. Ekosala na ngai eloko te. Nakeyi po nalobi verite po naza kolanda mutu oyo kolo verite. Sikoyo maloba oyo toyoki na nzembo na oyo ngai naza koloba.